dodogolo norika tufuka mapashi tushika norika tufuka mapashi tushika Papa Don, on va expliquer makambo tovandeli awa tomoni bandeko baye mwa mingi awa mpona kolelisa yo eske oza na emo ya koexplike mpe na bandeko baza na afrique oyo basistaki elembe ya mama lolenge makambo elekeli awa bote na bato nyonso bazolanda na miniti oyo bote nyosala bamwa filmage oyo kola lelo nde yali nyokwa jour ya nini nyokwa ya kopanza matanga ya nini nyokwa mama mokabuta tika biso akufaki mardi le 18 septembre na midi donc ngakudisa yango ntango yai kuti nayalaki te nayaki na voyage na Espagne abengayenga kaka teno mama akufi alors nasalaki tu nazongaki donc vendredi okuti kokende ya le 22 awa na Allemagne alors kora mama donc ndenge akufaki le mardi wana azalaki na morgue donc lobi eyaki lelo toyali samedi alors vendredi te ezalaki jour babimisaki na nino na morgue alelaki l'église catholique ya nino na commune ya Bumbu lelo nde samedi nde yango bakende kokunda ye donc basa bakunda mpe bandekone mosusu babotama na bango na village na biso na bakongo na village babengi lymphe yango moni na mokolo lokola ezalaki enterrement mpo bapanzi kuna yango nga mpe donc na mawa wana nyonso yango tosangani na bandeko nyonso tosangani awa na salo mpo tokoka kopanza nazokoremercie antuka donc bandeko tovandi na mpona bamisi bauti bafrance bamboka na bamboka donc baye tokoki kokabola mawananga ensemble antuka nasengi bango merci nzambe akokopesa bango support masusu nakanisi sala etondi bato bauti parci parla esengo nini oyo oza nango na kei oyo bandeko baye korejoindre mpona likambo oyo ezwi papa Adolphe aza mobali nakomisi nzambe lisusu na journée ya lelo banda namona ntongo ti na ntango tokomi mpona liwa ya mama soki tozali kosanga mpona liwa ya mama autaki kokota na mabele lelo me tozali mpe na esengo mpona mamula oyo asali antuka epesami na motu nyonso te mende ti amoni bakoko bakokololo me nauti koloba mpona mama oyo mpona wana vrima te mende bolingo nde tozala yango bolingo oseze bolingo te tokosangana boye te alors nali kokokisa nzambe mingi sika ete ali bakopesa soba oyo bakokokuma tina batango wana batango na mwekende molai antuka naza so na likala mingi te banasengi mpe merci mingi na bango nyonso balandaki biso na bango bandenge baya baye te sika ete nzambe akokopambola bango na nkombo ya famille Matala ngai mama Bonare mama Ntiba mwasi ya mama Matala tosengi yo bamerci mingi na Afrique mpe kuna bino nyonso nde bosanganaki antuka bolingo wana bozalaki nango bokontinue tolela lisuye esili nzambe yongo ayebi apesaka azwaka merci papa jansusi na loba okende liboso mpona reportage na yo oyo papa antuka eloko mosusu na koloba lisusu bolingo wana oyo oza nango ya kosala biso papa sika topambola mobali ya ser Marie na biso pambola mwana na likolo ale babiso bote mama namoni bino misato bolati maputa uniforme ndenge mo oexplike nga so boza ndeni boza bandeko boza mama moko siko eloko nini esangisi biso awa toyokolela mama na biso mama mobali na biso mama bokilo mama bokilo na biso atiki biso akeyo mama Melanie témoignage nini ya malamu oyo oza nango ntango azalaki na bomola mama Melanie bana yebi te mpoka mpoka tokufa tokenda toyebi te na mitema na biso mpe kaka nzambe mokayebi yango mama Melanie mwana nzambe tango na bamwana mama Maria mpe po
moko alingaki kosambela mingi chaque dimanche akenaka matinal na catholique yazali moto ya catholique na mosusu basali belenage aye aye kofana papa na ngai alex matango na ye donc ye vine kaka losambo ako mobala kufa na ye aza na likambo atekaka na ye pe te aza na likambo mosusu te mwana mama marie azali mama mo malamu kulu soki oseki apeki okolwa camarade nenzoka noza no camarade netiza bokilo mama malamu vraiment nazo ye problème te ntuka akomi na vie te siko message nopesi na bamama bokilo mosusu oyo bazalaka na contact ya bien te na basi ya bana na bango bokilo basi ya bana ngo baza bana bino oye moto azolesa mwana yo tasimbi malamu to oye tasimbi ye fana malamu na bamama bokilo biso tolinga bamama bokilo na biso po bamama bokilo biso mibali un point bas bote mbote okoexplike biso nini esangisi biso awa eloko esangisi biso awa matanga moto akufi mama melani aza de mama na biso tokoli na bango na quartier de te aza mpe bokilo na biso dans oye awa tozaki nouvelle wana eza biso elasi ifo tozala sola parce que mama wana azali mama momoni andela nzambe azala na pena na ye esika azali te azala léger mpo na ye mpo azalaki mama moko bolingo azalaki mama moko hospitalière donc na ye mpena mpona kobanda hommage mpa na ye donc na famille na ye papa te fata mama papa dor etaboko papa dor ti ndenge akoli donc na ndenge akei mpona meneke ekima yango te tokosala na ensemble tosala elongo na bakiso aza mpe bakila mpe yakisaka basakalaki yango mosusu atokupani tosala na ensemble souvenir nini oza na mpona mama wana na kokola na bino na ndenge bozalaki ne na quartier apart kozala mama bokilo atuka na ndenge ya quartier azalaki mama moko bolingo aki mama moko bolingo tozala azalaki mama moko bolingo azalaki yango amonaki kosangisa bato en plus na basouvenir so nakeki sasa bazalaki bakotala ngai chaque fois aozela ngai tokokana tokosola azakozala tout ntango azalaka papa na biso koede mama papa abelaka azala tout ntana ye atikaka bango te azalaki mama moko bolingo alobaka na ye mpe mingi taki mama moko gentil donc aluka ne pete likambo na mokili te nde babokilo biso balukaka baproblème ye azalaki ne bokilo na kimia yango nalingaka ye mingi nakai pasi na akufaki yana baki ya mpona lela mama wana okoexplike biso oza ndenge nini na mama otokoka nakomonanga maki aza ndenge ya mama bona famille ya papa dof toye kokutana libota na baninga mpona honore mama biso milotitika biso esana mpenza mokama nzambe toza na eloko kochange yango te tokutani koka tokumisa tosengaki abanda na biso asukisa na biso abandaki na biso mpe tokomi na suka tokumisi ye po te alobaki na ntango nyonso tokumisaka nzambe mpona koye biso mama mpe manene message nopesi na bana oyo mama bokilo atiki po tomoni communication ezalaki ya makasi bolingo ezalaki makasi olingireke ye alobaki mama bokilo akomaki mama lokola mama oyo abotiki message nini oyo epesi na bato oyo peut-être mamona kolingire bokilo aza moto mosusu mama donc bolingo oyo mama alakisaki bana econtinue même soki aza te soki tolobaka na bana makambo malamu oyo un jour soki toza te bolingo econtinue famille ezala toujours uni mama apemi na ye me bao batikali tozala toujours osala tozala na bolingo mpe toyeba nzambe soki toyebi nzambe makambo mingi tobanda osala te mpona kobanga nzambe nzela ya nzambe tocontinue na bolingo. Aristote. Wir sind hier bei Matanga und unsere Oma ist gestorben letzte Woche und wir feiern das hier. Die ist 85 gestorben, 85 Jahren ist sie gestorben in Kongo. Ja. Wir sind hier, feiern das zusammen. Die meisten Leute sind schon ein bisschen gegangen. Ja. Es sind nur noch die letzten Leute da und ja, so läuft das, ja. Na Lingala. Lingala. Saha wana Matanga. Mama ya
Papa Adolphe, akufaki na Afrique à 85 ans. Et l'autre fêté à nous, akufaki semaine passée, l'autre fêté à nous. Na ba maman na ba papa baleki nyonso ensemble ya basuku bazongi na ndako ya trop fêté car participe Pasteur na biso abobondola mpona tika moma oyo nyonso na maboko na Nzambe. Epuis toza na conseiller na biso ya Lengos aza na parole mpona groupe oyo ezalisi biso mpona na famille oyo ezali biso kedoloba pasteur abotelema Papa Simon. Père de gloire, nous te sommes infiniment reconnaissants parce que tu as permis que nous tous ensemble pour na kokabola mawa na bandeko na biso o bazali na mawa kolo to recommander o tango na maboko na Père de gloire ezala bobele yo kosimba tango pe kokamba yango na nyonso o ekoleka kati na o yesika. Père de gloire to tiki debia makambo nyonso ekosala makati na butelo na maboko na yo yozala na motambwisi na yango na ebondeli pe kino na suka na yango nyonso esala makati na esika ezala kopesa kumpe kembo epai na okolo mosika na biso nyonso o ezali yango ya satana o epesaka lokumbu epai na yo te nkolo yozono esika na kokoka maboyi na kati na makilina esikuzi esinga na kati na o esika pe zinga moko na mosusu avansali kati na esika pe na sali po tozali sali kati na ntango oyo na bondeli bongo na kombo na Yesu Kristo po azali moko tolekisa biso nde tobondeli bongo tolobi amen. tobeteli ye mabe topesi parole epai ya ekolo alo. bandeko boso na banda na pesi bino merci mingi na ndenge boyebi bino nyonso ebele kosunga ndeko na biso Papa Adolphe Matala oyo bino nyonso boyebi awa akovandaka na parole. Ngai naza ndeko na ye nauti mosika na France ndenge ezalaka soki moninga azwi mpasi ifo kolanda ndenge mpe tolandi ye yango wana bino nde mpe koya wana nde mpe biso toyewa ezaka mpona kovandisa ye topesa makasi na ndenge mpasi ekwelaki biso na ndenge mpasi ezalaki na ye tokabola yango elongo toyewa biso nyonso toyebi mpona kovanda ndenge tobongisi mama Mélanie akufaki atiki biso azalaki na 85 ans atiki mpe bana Papa Adolphe aza moko ya bango donc aboti bana mikolo bana mpe baboti amoni bakoko amoni bakokololo donc Nzambe abengi ye mokolo na ye ekoki mingi akoloba ezali te nasengi kaka bino merci mingi na ndenge boye ebele na ndenge boye na ndenge botikaki Papa Adolphe te na mikolo nyonso leki na ndenge bosungi ye na ndenge bovandaka na ye yango wana napesi bino lisusu merci mingi na nkombo ya famille Matala nyonso na nkombo ya mama Bona mwasi na ye mpe na nkombo ya bana na ye na bana na bango nyonso merci mingi nazongisi parole epai ya Papa Pasteur. tobeteli famille nyonso maboko napesi maloba epai ya Lengos conseiller bon tutyena ndo mingi ya koloba mpe eza te po makambo oyo nabandi semaine oyo bilekaki efanda epeka asuboye donc likambo oyo ekwelaka motu nyonso alors
ntango toza na bolingo ifo tokende na baya motu mpe oyo aza na mawa po balobaki bolela na bato baza kolela po soki tosali ndenge wana te na mboka na biso boye ndenge bakoyebaki toza na bolingo bakotika koyebango te mais ntango toza pembeni ya moninga oyo akoyelika sine ya bolingo yango wana donc yango wana biso mpe na ndenge ya bolingo ndenge tozalaka na biso donc toyaki pembeni ya moninga na biso kosunga ye tolelisa ye tolongola ye bamawa donc ya mingi ya koloba eza te babona yo mo oyebi ndenge tovandaka na yo ndenge tozalaka esala biso mawa ndenge ozoyebi bapasi wana biso mpe tokotaki na mawa ngo alo yango wana lelo lokola mama leki akufaki bakungi ye lelo alo nabandi yo mpe kotelaka po toza na mboka mondele po lendi bobanda baactivité tu ndenge ezala mingi pena ya koloba mingi eza ti bona bolingo tozala nango toza mpe na mwa lisungi na biso esalaki mpona babona mpona kosenga ye wana eza na cadre ya bolingo papa Adolphe na cadre ya bolingo alo yango wana papa Adolphe napesi bopa ya président Bonsoir à tous. Bonsoir. En tout cas, mingi ya kolobezali te bino mo boyoki na matoi na bino ndenge ba intervenant mi balé ba oti koloba concernant situation oyo tovandi na kati na esika oyo ndenge conseiller na nga oti koloba tozalaka mpe na geste na biso tosalaka oyo ke soki toyepa ya ndeko na biso azwi likambo oyo biso tomonaka nango yango wana biso mpe tosalaka na yango Papa Adolphe, oyo eza signe na biso ya groupe na biso mais na baoyo nyonso baye na esika oyo toza na nzungu soki bakotia pembeni wana soki nzungu moko ezala oyo asimbami na motema na ye mpona kosunga lisusu papa akoki kozwa loboko na ye akotisi abwaki na sani wana nde ezalaki message oyo tokoloba ya suka na ndenge biso nyonso tovandi awa toforce te oyo asimbami na bolingo na ye akoti loboko na ye na poche oyo akotikela papa na sani asali yango apesi ye na yango groupe ya Agen toza na bolingo ya bapapa na groupe amour ya bamama mpe bango mpe batelemi balobi ke non oyo ekoyi ndeko na biso tokosala susu nini eloko susu ya kosala ezali te bango mpe baye na geste na bango yango nazozongisa pa ya famille na biso matala yango lisusu nakozwa apart wana namoni oyo elobami yango wana sikoyo tokotika mwa kwanga mwa lipa to mai ubien koka oyo bayeli basali mpo na biso tozwa yango na oyo tobengi mpe mbenda bango bamelaka bakozwa na bango me na yango tokotelemisa kokambi na biso kaka akobondela mpo na ntina bilei oyo ntango tokolia yango ekontribue na basante na biso oyo nyonso eza ya baproduit chimique tobebisi yango tobwaki yango sika likawi papa sambo bondela mpo na Yeah, bon, alléluia. Papa, nous vite au après un bloc commun, nous avons préféré tout partager mon bouquet pour quelques minutes paroles. Donc après, des bouquets maintenant on va tourner au 4 ans. Donc les gens qui sont là mon limo, on va après to lever pour la rotonga. On a assuré certain que fouche tout si tolia qui déjà, mitake c'est peu que tolia qui déjà ce que ça est à bendesen. Et vous posez un an dans le bureau pour il y a mon limo na diama, on va après à bendesen peu bien minam. Nadina qui t'a partagé Maloubananza mais pour quelques minutes seulement. N'a pas besoin de temps au minute, mais Nadina qui t'a partagé Maloubananza parce que Nzambe Azam Maramumi. Quand on a vu la question de la carte de Makoumi, était la foi vient de ce qu'on attend. Et autres a dit que
mpona kozala kondima esengeli yo yoka oyo esengeli na yo koyoka yo na ngai ezali kaka maloba na nzambe nde yango ezali kotonga kondima kati na biso mais nalingai topartage mo eloko moko moke pour quelques minutes oyo toza na yango na lolenge ya respect ya Hébreu chapitre 9 verset 7 na verset 17 eza bamakambo peut-être ngai na yo toyebi makambo peut-être malamu mais nakolingana pour ces quelques minutes là tome kotouche na Hébreu 9 16 à 17 mpe totouche mwa moke lisusu na Psaume 23 bongo après tosala biso tokoleka na kobonza mpona biloko na biso ya kolia po ekitape avec appétit oyo papa olobi baproduit chimique nyonso lokoyo eza na bato tolongoli yango na kombo na yesu kristo mpe ezala mpenza sanctifie mpo tolia yango avec kimia Hébreu 9 16 à 17 oyo nalobi tomeki kozwa bible na biso mpenza tobenga kotanga mpo na kosalela mpenza ntango mpo tozala mpenza bato ntango mingi te oyo bezoba na biso ke Hébreu chapitre 9 verset 16 Hébreu chapitre 9 verset 16 na 17 tokotanga na kombo na Yesu Kristo. Bon, Nathan Balobi, car là où il y a un testament, il est nécessaire que la mort du testataire soit constatée. Un testament, en effet, n'est valable qu'en cas de mort, puisqu'il n'a aucune force tant que le testataire vit. Amen. Balobi, on va parler sur testament. Testament ezali mukanda oyo moto oyo babengaka testataire atiki. Testataire ezali nini? Azali nani? Testataire azali moto oyo akomi testament yambo te ye akufa. Tango ye akufi bongo siko mukanda oyo ye atiki nde yango babengi yango testament. Testament ezwa kaka valeur na tango oyo mukolo testament akomaki yango akufi. Soki akufi te, quel que soit l'ondenge moko na relation ya affinité na niveau ya famille, ezana moto moko te oyo akolobela sur testament. Pourquoi? Parce que moto oyo akomaki testament wana azali na bomoi. Na ligaki na faire comprendre une chose. Tant que vous avez la Bible ezotala biso ke ezali na kotala des livres. Bible elingi koloba kaka livre. Ensemble il y a 66 livres mais yango est formé Bible. Mais eloko moko na ndeko kotala biso na poko na lelo pona tobe ko comprendre yango malamu. Okoya komona na kati na Bible zo parler biso sur le testament. Donc cela veut dire que il y a un ancien testament de gens qui avaient écrit ces paroles-là avant Jésus-Christ et le Nouveau Testament, des gens qui avaient écrit sur la venue de Jésus-Christ et comment Jésus-Christ était né et comment Jésus-Christ était mort, comment Jésus-Christ était aussi monté au ciel. Mais une chose qui m'avait beaucoup frappé en lisant ces parties de ces versets que nous avons lus, les testaments, tous les testaments est confirmé quand le testataire est décédé, oh, il est mort. Quand le testataire vit, on ne peut pas considérer ce testament. Mais, et là, comme on peut remarquer, quand on a vu, oh, c'est ça, le testament, il y a Koufi. Mais il y a la famille, on appelle testament, mais sans le testament, on a oyo et sénérité. Respecter la clause, oyo, il y a testament et sénérité, parce que on va dire non. Ndeni ya pesi ka bloko belé pas mutu pas mutu pesi bloko belé pas pesi bloko muke. Non, testament to considérer en côté. To mona kala mususu ba famille oyo ya bande bosiki de vraiment ba ntakufa sini vraiment masu ntakufa ki ba koma ko sakapare na biloko ndiko na bango sans pour autant tenir compte ya testament. Mais nous avons une grâce. Pourquoi? Parce que testament on nous a aussi kati na Biblia na kotala yango na makomi. Tozomona que Yesu Kristo atikelaki biso testament.
mais au lieu ya zala na kati na kufa et pas ba kufa to na kunda ya ze pas ba kunda te ye azali lisusu na bomoi pour na contrôler le testament où ye atiki la kibiso. Cela revient à dire nous avons tout intérêt il y a pour ça le testament autre ancien testament et le nouveau testament ezali koloba pour la tina na biso parce que notre testataire n'est pas mort, il est toujours vivant. Raison pour laquelle quand nous voyons le livre de Psaume 23, c'est un psaume que moi j'aime tellement beaucoup, mais les gens qui pour partager certaines vérités, peut-être ils comprennent la côté. Bible dans Psaume 23, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâturages, il restaure mon âme. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Car ta houlette et ton bâton me rassurent. Tosukiwana. Mon frère et ma sœur, c'est là où il y a un grand problème. Psaume 23. Psaume 23 nous parle d'un berger. Nous connaissons réellement un berger, c'est qui? Un berger est allé moto oyo azali ko battre la bampate. Bampate o ba bengi na lingala africain azali ba meme. Mais tozomona na kati na Bible ezotali biso ndeko David azoloba ke Nzambe nde yazali mobateli na ye. Cela veut dire que David a comprendre une chose que ye abandaki ko faire partie na kati ya bergerie ya Nzambe o Nzambe azalaki berger. On a biso pe bana na Nzambe. On a tokoma na makoki ya koloba que l'Éternel est mon berger, nous devons aussi appartenir à ces bergeries. Si toi tu ne fais pas partie de cette bergerie, tu ne peux pas vivre, tu ne peux pas bénéficier de la protection que les bergers donnent à ces brebis. Qu'est-ce que vous comprenez? Un berger a dit motu o a dit ko battre la kaka ba meme. Ceux qui ont faire partie de la carte de la même été, c'est difficile pour eux bénéficier de la protection à berger. Tu es pour moi, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, parce que dans mon kilo, vous allez pouvoir la bien aimé, mon toit il y a toujours les hauts et les bas. Les hauts, vous allez la bien. Aux Zimbabwe, on va faire sur la job 5, aux Zimbabwe, on va faire Moussala. Maintenant, on va faire sur la carte de boîte toilette, on va faire sur la Rechnou, gaz, strom, on va dire que tu as une facture. Tant qu'on va faire ça, on va faire mais boum, et qu'il y a une histoire de Sili. On commence à avoir stress. Là, nous avons la facture, nous allons foutre. Mais on dit possibilité pour foutre d'un côté. On a un film, on a la possibilité de soutenir d'un côté. Raison pour laquelle il doit appartenir dans la bergerie. Pourquoi? Parce que Dieu savait qu'il y a des vallées où on gagne notre pour traverser. Mais quand tu traverses dans la vallée de l'ombre et de la mort, si Dieu est ton berger, il va te protéger. Parce que Dieu se promène avec un bâton et avec une boulette. Bâton. Nzambe tanga zomona mikakatanizo ko yela ya lolenge nyonso. Nzambe azomona bakosi bazoya kodéranger ozali bozwi oyo oza na yango. Eza na lolenge oyo na mokilo nde tozali nyonso baza bakoyo balinga kote. Mais nalingi nasala te kozala babinyemi na kati na mokilo oyo. Non. Mais nalingi nayebi biso oyo comprendre eza na baesprit oyo ezali koutilize bato mpo bafaire souffrir yo na kati na vie na yo. Tozwi exemple moko ya bamaladie toza exemple mosusu ya pauvreté. Et c'est l'exemple nous sommes tellement ébélés parce que nous sommes dans la situation où il y a traversé. Mais ceux qui ont été protégés par le berger, il y a tout intérêt à construire na oignon de protection de berger pour ça. Alors il y a utilisé la houlette na bâton. Ce que vous allez moi en pâté, tant que vous avez une difficulté énorme aux gens la carte na bon moyen nous avons en tant que berger à utiliser houlette. Houlette on est dans la carte pour la barre vous allez pas pâté carte na maboko ya berger. Même quand vous allez pour Bunganzela, tant que même vous allez pour traverser va discuter quand na bon moyen nzambe akozwa nzete o ba bengi houlette ali nzete o mona ke telema boye et tenga mara mopanzi na ngoboye. Azu houlette wana na boko akangi yo na yango na kingo
pour azongisa yo na nzela parce que alingi to kende ko souffrir parce que la protection na ye mais ceux qui osent faire partie na katna o ezali bergerie na nzambe te tango mutu azali koya mpona déranger yo mutu aza na kati ya bergerie nzambe akoutilize baton balieu ezali bato oyo bazali envoûté bato baza na milimo ya mabe mpona kofaire souffrir na maladie na basoso ya ndenge na ndenge mais soki yo oza na kati ya bergerie nzambe akoutilize baton mpona yo enfin abengana baoyo bazali koya mpona kosala mabe raison pour laquelle c'est très très important pour la mutu na nzambe azala na kati ya bergerie na nzambe ozala mpate na nzambe soki ozali mpate na nzambe ozali kojouir na protection oyo le bon berger oyo apesaka oyo moto na mokili akoki kopesa te soki oza kofaire partie na kati ya bergerie te mon frère et ma sœur tu es sujet à okoma kopense ah po to ezalaka bien ntango toyaka na ebandeli po to ebanda kobeba oui mpe continue kaka kobeba parce que mikolo mikolo mpe akompesa kochange kaka ntango biso toyaki soki moto ayeki nasali makambo na ye bazotia na bahotel mais hotel yango ezalaki ya yo si batiaki oka po avanzora mpate ya seroni bakosala nao na nsima na yango mais eloko nini osala siko na hotel obandaki kovanda ya malamu bato baye nsima na oko ah bino kuta ntango boye eza ntango moka fo ntango biso ozalaki awa bazopesa na bambongo ya temps ya ete bilamba ya hiver bilamba ya oui ezochange ntango yo mpo oye oyandi biso bato mosusu bazoya lisusu ntango biso toye toyakokuta bakampenza ya bien bazopesa bana te bambongo mpenza ya bavacance babambelebele mais sikoyo ezalaka lisusu te et ça va continuer toujours à s'empirer raison pour laquelle tu as tout intérêt à avoir et à être dans la bergerie pour la bergerie nzambe nde moto ana kotenir compte ya badifficulté na yo ntango azomona makambo ezomarche te epai na yo azwi ulete oyo ezali nzete oyo etengama abeli yo mpona yebi soki eyaka na nzela oyo na nzela oyo nde okomona makambo na ndenge malamu mpo etambola mais soki amoni moto ya mabe azoya mpona kobundisa oyo ezali misala na yo moto ya mabe azoya mpona kobundisa oyo ezali sante na yo azwi nzete oyo ezali baton nde abandi kobeta moto wana mpo aza na possibilité te ya koatteindre oyo na kati ya bapate oyo ye aza na yango raison pour laquelle bible ezoloba na biso moto oyo aza na bameme na ye 100 soki amoni meme moko abungi nzela akotika bameme 99 akotika 99 akolanda meme oyo abungi nzela oyo azongisa ye na nzela pourquoi parce que aza na possibilité ya kokonte oyo ezali bameme oyo ye aza na kati na bergerie linga mon frère ma soeur na journée lelo ozala mpe kofaire partie na kati na bergerie là où l'éternel est ton berger ça sera une bonne chose pour toi ça sera une bonne chose pour tes situations ça sera une bonne chose pour ta situation tomoni situation ndenge esika koleka kati na esika ntango papa Adolphe azwi sango wana bato bazalaki mpenza préoccupé babi papa Adolphe alitaka mama wana mama ya Adolphe mpenza ye wana mama wana mpenza parce que alingaka ye mingi ekosala mpenza pasi mpenza mingi tala lelo bino biso soyekaki na esika parce que tocomprendre que il y a quelque chose que papa Adolphe a perdu il y a quelque chose que la famille de papa Adolphe a perdu po bandeko bauti na kati na France baye kati na esika mosusu bauti bamoka mosusu baye kati na esika mpona kokabola mawa na papa Adolphe kati na esika oyo c'est une bonne chose mais soki ozali na kati ya bergerie na nzambe nde oza na possibilité ojuire na protection oyo lekebitana nzambe na bomo yapesaka soki oaparte na kati ya bergerie ya nzambe te oza na possibilité ya kovivre makambo oyo nzambe ya kitoko asalaka te yango naza koinvite mon frère yango naza koinvite ma sœur oyo ozokanga kati na mokolo ya lelo kati na oyo esika ofaire partie na kati ya bergerie na nzambe parce que na mokolo ya suka bino ezoloba na biso nzambe akosepare baoyo baza bameme oyo baza bampate na baoyo bazali bantaba halleluya mokolo ya suka nzambe akosepare bameme parce que bameme ezali baoyo ye ayebi baza na disposition na ye oyo ye aza koencadre me bantaba oyo baza na disposition ya monguna akosala oyo ndenge oyo ye alingi raison pour laquelle naza kosengo na nkombo mpenza na nzambe mpe tozala moto oyo oye kati na oyo esika makambo oza komona kati na oyo esika ezala na kointerpele yo balobi moto azalaka sage asepela mbi kokende place ya matanga pourquoi parce que ayebi esika ya matanga nde akoki korecevoir quelque chose mais moto asepela kokende bafete aza kaka wana mpona kolanda loyenge parce ntango akoma na fete azotala badanse oyo asikebini mpona yeba ndenge babinilaki yango mpo epanda kobina mais oyo ayaka na matanga aza na temps ya kopase batana ye mpona kobina badanse ya pavamba te pourquoi parce que aza koprendre conscience de ce qui est arrivé abi ça peut aussi m'arriver mais soki ezongeli ngai ekozala ndenge temps ezali yango oza na bomoi mokolo wana okoloba teke ngai na yo kaka balobaka nanga makambo ya nzambe wana te nzambe akoloba na yo kaka kotuna yo
ezalaki na mutu moko na ville ya Hagen na Altenhagen na ndaka mosali moko aparlaka yo sur l'éternel oyo azali berger mpo yo oyo appartenir na bergerie na Nzambe. Le temps est celle-ci. Bible elobi soki oyoki mongongo na Nzambe kati na bomoi na yo kokanga motema te parce que demain ça peut être trop tard pour toi. On ne sait pas ce qui peut engendrer la journée de demain. Lelo tozalaka toyo esika mais toyebi te oyo soki yote masiande ngai esina kufa kala soki yote masiande ngai esina beba kala soki yote batia na liste ya liwa balengela nga mpona kufa kasi ngolu ya Nzambe eleki makasi penza héritier du malheur par le sang avec l'engako innocent kasi mokonzi monene andimi kokufela ngai soki yote nasiande ngai esina kufa kala soki yote nasiande ngai esina beba kala soki yote na mitunaka ofele atanga ndenge nini yeko tata to mama te asilisi kelasi kino azwi l'agriculture exige pas ça pour le moment vous l'avez agriculture c'est-à-dire voilà ça dans ce conflit il y a beaucoup on va aller tout d'abord calme qui va faire la nuit s'organiser voilà donc ça va vraiment pouvoir mélanger au final on est dans la table.
Sokozi invitation à mon consola te lamba ya fêtier. Tout est grâce, tout est grâce. Ezango loué.